Mvuka yantimanti Afelika jampa di finamene tungwa Kabu dia bakeluba Uluzororo maganda wa mungutuleno Maganda mava musa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongoja futuka Kongo Uluzororo maganda wa mungutuleno Maganda mava musa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongoja futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya Kefi ambaya mbita peti mana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanzi Kefi ambaya mbita peti mana kukongo Kongo ya futuka Kongo Kefi ambaya mbita peti mana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanzi Kefi ambaya mbita peti mana kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya Zakuna ndantuza zosina katulwa Uluzolola batata mapungu tuleno Sikumina zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kyantimati Zakuna ndantuza zosina katulwa Uluzolola batata mapungu tuleno Sikumina zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kyantimati Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Sikumina zole za kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuwa kuzami Oyo makajanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti Sikumina zole za kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuwa kuzami Oyo makajanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Afrika ya Afrika ya mbali na tungwa Afrika ya mbali zina mene tungwa Matondo mingi baba batata bandeko balandi ya Congo bololo en tout cas oyo wana ezali solo pena en tout cas la chanson fétiche
Afrika katopa en tout cas ekotungama lolenge ya ekipata. On ezali la parole de puissance. Yantu mwana nzambe le grand maître en demandant semi. En tout cas bama batata bande kolande ya Congo bololo tembeza te. Voilà. Toye lisusu na poko na lelo. Epai wapi en tout cas bama batata bande ko lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa mitano ya mposo. Mokolo mwa tuku mibale na misato ya sanza sambo mubu ya koto mibale na tuku mibale na moko. Tuku mibongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku mibale na misato elingi koloba ngonga motoba na miniti tuku mibale na misato ya sima nzanga. En tout cas bama batata bande ko totombeli bino solo pena tuku mokolo mulamu. Bayenge bambote pe balosako na bino banso. En tout cas ezali wa bino molobeli bomo mesano mbuta bopele bobala. Toye toloba. Elingi koloba malamu koloba. Effectivement toye po toloba. Toloba. Monoko basala yango na yo tata na yo mama na yo ndeko po toloba. Me makambo nini tokoloba? Makambo ya mboka na biso, makambo ya mabele ya bakoko na biso, makambo ya etuka na biso bama batata bandoko. E makambo yango tokoloba ya etuka ya ndenge nini? Makambo ya malamu. Topesi bambote na biso solo pena en tout cas na ndeko ya banda kuna na mboka ya mbandaka. En tout cas ndeko ya banda na ekipi na ye nyonso kuna na kati ya mboka ya mbandaka topesi bino baso balosako. Topesi bayenge na biso na mbuta na biso mbuta soba kuna na mbanza Congo. Mbuta soba toza kozela solo pena en tout cas babilili ya manifestation milulu ya anniversaire ya Vita Kipa jusqu'à lelo eza kokomela biso te. Mbuta soba boni lantere boye eza nini lantere boye na 21e siècle toza kozobe bilili po tokwa komona ndenge nini bosalaki mosala kitoko kuna na mboka ya mbanza Congo. En tout cas bama batata bande ko balande ya Congo bololo. En tout cas voilà bama batata bande ko balande ya Congo bololo tozali solo pena en tout cas ko pesa balosako bayenge bambote na biso na tumwa na Nzambe. Tobosa na ete tozana et toujours omniprésent bama batata bande ko yeme en tout cas longi ya Congo ne makanda na monde entier. Topesi bayenge bambote pe balosako na ena mulonga inayi. En tout cas bama batata bande ko balande ya Congo bololo. Boteni nga rigere te parce que ceux qui bandi ko pesa bambote bayenge bambote alors donc tokozwa temps ebelo topesi bino banso balandaka Congo bololo bayenge na bino pe bambote na bino banso bo partager Congo bololo bo s'abonner massivement pe bo sunga Congo aider la chaîne. S'il y a qu'une seule chaîne qui parle, non pas ya Bobiso, qui parle de Bundu dia Congo, qui parle de Bundu dia Mayala, qui parle, non pas du grand maître de Mandansemi. Pendant que d'autres chaînes les diabolisent, parce que baza ba mboza tatu bana misala ba paya, ba lingimbo ke kango la mate. Sunga, aider, financer, solo pena en tout cas ba ma tata bande ko Congo bololo. Boni mitema makasi boy. Partager Congo bololo na ba imboka. On a ko partager Congo bololo te. Oko partager te pona nini. Partager, abonner massivement ba tata bande wala ya Congo bololo. Botika mitema mabe. Botika mitema mabe. Mitema mabe on ezo sala ke to ko kasolo pena en tout cas ko frapper ba menteur o bazo ko sabiso na longueur ya journée te ko bombarder biso ba enseignement ya ba colon. O bayaki nango na kati na mokanda na bango ya lokuta biblia eza bokanda ya lokuta ya bamiyibi bama tata bande kolanda ya Congo bolo ezali liloba ya Nzambe te ezali liloba ya mindele lilobo eza na kati wana mondele motakoma yango to mondele motaza Nzambe yango na moni ngefa za kotela mazolo bageno Nzambe asalaki mondele na mokili bongo moto moinda otinde na malédiction ya chaîne na ka c'est pas moi je ne sais pas tala ba tata mobimba boy ba komi na bango bana misala ya mindele oka bosa neke moto moindo yende oyo ayazali ekiramo ya yambo ba tata bando kolanda Congo bololo tala bato wana baza ko bungisa bino alors voilà biso tozwa ko ya
kolongola lokuta wana kopesa moto moindo l'honneur hein toza kopesa moto moindo so posa ya kovivre na mokili oyo mpona kobundisa lokuta bakolo bamarchand d'esclave bayaki nango na kati ya mboka na biso bamiyibi bamaya tata bandeko balandi ya kongo bo lelo tozokende na seri kaka ya kongolite tokoyoka intervention à les grands maîtres Mandassé mais longi à Congo les grands maîtres les grands visionnaires il a parlé de congolité tokoyoka yele lo bama batata bandeko balandi ya kongo bolo bo vanda bo déplacer te pe bo partager kongo bolo. Alors avant de kuna Tony Blair asalaki descente na mboka mokonzi Kinshasa ma tata bandeko bali paraît-il que asa wala na hôtel moko kuna a déménager na Angleterre a combiné ko vanda soro pena na Congo ba tata bandeko Tony Blair moloki wana ba tata bandeko to lobela wa na pokwa la to ki ba media kuna ba lobelité moto ya lobaka o ngana azali journaliste d'investigation un journaliste d'investigation moto ba bengi Mutomba alias Israël na kombo ya ba paya tata mobimba boyo yo kaka soni te omibenga makombo ya ba paya mboka baninga yo zaka na mboka te ozaka na mabele te bakoko no batikera no mabele te po pesa ngo lokumu toyebi ke mabele na bino ezali Kasai Mbuzi Mai Laki Mukamba esika grand esprit ya baluba afanda sikoyo yo bimi kuna oke na mboka baninga kokopesa lokumu na kombo ya mboka baninga Mumbu na kati ya mboka na yeba maa tata bandeko pono ko benga Mutombo Mbuzi Mai te Mutombo Mukamba te Mutombo Kasai te yo kape soni tala bato ande mwana nde boza kopesa ba moyen boza kopesa ba bi ba maa tata bandeko balandi Kongo bozo pesa lupemba bino ba congolais ba loka bino mituma ngbongele ka bino yango le grand maître ba souffre un peu souffre to souffre po mato mangbongele kibiso alors ba ma tata bandeko balandi Kongo bololo journaliste d'investigation asali investigation ta ye ba eloko ni Tony Blair aye na kati ya mboka na biso a déménager pa na ye akimiso ki coronavirus na bango ya lokuta aye ko vendre la biso na kati ya mboka Kinshasa na hotel kuna aye ko salani tokoluka mbuta na biso ndeko na biso Chakudi aya ko yebisa biso nano eloko ni Tony Blair aza ko sala na kati na Congo. Alors ba ma tata bandeko balandi ya Congo bololo to ye ko panza poke kubuka poke ba ma tata bandeko balandi ya Congo bololo solo pena en tout cas na pokwa na lelo Tony Blair na kati na mboka na Congo kosala nini yango nde tokolobela solo pena en tout cas na pokwa na lelo ba tata bandeko eza matata oui effectivement eza matata esenge toloba po monoko basala yango pona koloba voilà ba ma tata bandeko balandi ya Congo bololo ndeko moko atuninga lobi mbuta bopele mendenge nini tumoni kuna bandeko na Kinshasa baza kolata ba varese ya FARDC mais yo pe faut kolata ka pe varese ya FARDC po ekosala mwa bien po yo lobaka na kati ya Congo boloza na mongongo ya makasi eza bien kosala publicité na FARDC ndeko na ngai ata bazalaka ata moto oyo babunga nzela eza lolengwa na te FARDC wapi yo kozala nango fier oyo etondi na ba infiltré na ba généraux ya bapaya nakena kokumisa yango FARDC wapi oyo ekoganya te etumba moko te na kati ya Congo. Pourquoi? Parce que etondi na ba infiltré tango fort c'est un tout petit Ougandais ndeko ya Museveni azosala na kati ya armée na biso nini. Un infiltré comme ça yo kanisi akosala guerre pona ete akoka kolonga yango non bama tata bandeko commandant Raos un sujet zambien naturalisé belge azosala nini na kati ya mboka na biso na kati ya FARDC et plusieurs généraux rwandais batoni na kati ya armée na biso yango ne armée wana ndengai na kosala yango publicité FARDC. Mais où ya kosala publicité à FARDC tout simplement azali allié à bapaya wana ba tata bandeko balandi ya Congo bolo
ngai na kosala publicité à FARDC et pas wapi na yebi ete armée na biso ezali composé que par des citoyens congolais, c'est-à-dire que par bana somi ya mboka ya Congo, ya mère, père et de mère congolais. Voilà. Bongo. Yo kenda ko soutenir armée ande kwa. Mais botala tolandaki ba image moko wa. Ba chinois. Moi ba petit peuple wana ba chinois. C'est chinois. Na mboka na biso ba telemi baza ko fumer cigare. Alors donc ba tindi ba policier soit ya biso na ebite soki baza mboka ni soki ya biso ba beta bandeko na biso moko fimbo bango ba temba zo fumer ba cigarette. Donc troisième colonisation ba mama tata bandeko siko ya ba chinois. Bazo fumer ba cigarette bazo mona neke ba tindi ba policier soit ya biso bazo beta bandeko na biso ba congolais ba fimbo. Ah mes chers frères, pourquoi les noirs n'ont pas peur de la recolonisation comme ça? Pourquoi bino ba congolais bozana ko banga te na recolonisation? Ah, oyo peuple ya ndenge nini ba mara tata bandi walanda ya Congo bolo. Donc ndeko yo moto tuni motuna wana ngai na koki ko sala publicité à FARDC infiltré parce que ce n'est pas notre armée. C'est une armée d'infiltration étrangère ba mara tata bandi walanda ya Congo bolo. Et sengeli to sala nettoyage ya ba infiltré bazana kati armée pour que tout tikala na armée homogène ya biso et pas wapa en tout cas à kosala mosala ya kobattre la population car l'armée est là pour l'intégrité du pays, pour protéger les biens et les personnes et les biens et les personnes ya bana somi ya mboka Congo ba tata bandu walanda Congo. Et non cette armée infiltrée composée par des généraux étrangers. Ça ne va pas ba tata bandu walanda Congo bolo. Yango te koko za nango fier. Yango te kosa nango publicité. Voilà ba ma tata bande ko landi ya Congo bololo. Ah ezali Congo bololo. Moni ebele bazo ko banga ko se abonné po ba ebia wa malobe zaka yanguya. O mona ba mususu sa abonné, lobi na tonga se désabonné. Azo ko yeba te, s'abonner, se désabonner. Po toi ko sa bino plaisir te. Toi ko pesa bino nde le goût. Ya mabele ba ma tata mando parce que likama mabele basaka na ngote ba ma tata mando ko landa Congo bololo. Tony Blair, boyebi Tony Blair c'était un ancien ministre, premier ministre non pas ya Royaume-Uni oyo akosa makambo na Irak ete Saddam Hussein azali na ba arme ya destruction massive pour tout simplement ba kenda ko boma bato na Irak motoa. Le même Tony Blair azali un conseiller principal, personnel. Il y a le terroriste de tout l'État Kagame. Kagame waza ko abrité ba éléments terroristes pe aza ko sponsoriser terrorisme na kati ya Congo ma tata bande ko landa Congo. Boyebi Kagame a sponsorisé RCD Goma. Hein? Boyebi Kagame a sponsorisé Kunda Batware. Oyebi Kagame a sponsorisé Tambwe Mwamba, oyo akenda ko abattre l'avion civil. Attentat contre l'avion civil. Et à cette époque, il y avait plusieurs morts. Soki Congo, mboka ya bakoko na biso, eza ko mona pasi, c'est à cause ya terrorisme oyo ezali sponsorisé par Kagame. Et Tony Blair est le conseiller principal de cet homme-là, de ces grands terroristes. Alors donc, les génocides et les Kina Congo, Tony Blair fait partie na yango bama tatabande walanda Congo. C'est un criminel terroriste. Lelo azako séjourné na kati ya Kinshasa, a déménagé dans le Royaume-Uni parce que le Royaume-Uni balingi était. Peuple ya Royaume-Uni balingi était. Comme si vous vendez ce que vous avez na Congo na hôtel moko kuna. C'est quoi journaliste d'investigation? Quelle est ça l'investigation? Boyebi kaka ko accompagner Kasongo, bossa la couverture médiatique na Kasongo le 24 avril
pour bokenda ko terroriser les grands maîtres de Mandassé dans le palais royal. Un homme paisible, un homme qui se bat pour le peuple congolais, un homme qui dit donc tout haut, là où tous les Congolais parlent tout bas. Hein? Un homme qui donne la vision. Il y a Congo et Alobi. Ok, donc couverture médiatique naka songo pour que bokenda ko assassiner un homme innocent. Qui oubliera ça? Nana ko bossa nango moto akobossa na kaka moto na moto ali kokolo. Mais moi bopelo bala, je n'oublierai jamais ça. Na ko bossa nango te. Bon solo la politique dirigée par Mutombo alias Israël na komba ba paya. Tata mobimayo kaka sonité. Ba kei ba sali couverture médiatique naka songo un étranger à la tête de la police pour bakendako détruire les grands maîtres de Mandassé. Alors, Adobe Azali, journaliste d'investigation, il est incapable de co-investiguer et là on est Tony Blair aye na kati na mboka Kinshasa ko salani. Et il était reçu par qui? Par monsieur Chilombo. Maman tata wande walanda Congo bolo. Chilombo a reçu Tony Blair pour prendre quel conseil? Pour que AP ça ait conseil nini bama tata wande. Vous voyez très bien que monsieur Tony Blair, c'est un conseiller principal, n'est-ce pas, il y a M. Kagame qui sponsorise le terrorisme dans le Congo. Azali, conseiller principal, il y a Yoweri Museveni qui sponsorise le terrorisme dans le Congo. Alors, donc, akekuna pona nini pour hypothéquer mboka na biso ba tata bande balanda Congo bolo. Alors, ceux qui se prétendent des journalistes d'investigation doivent investiguer si la présence ne semble de ces messieurs-là. C'est criminel. Donc, voilà l'information la présence de M. Tony Blair na kati ya mboka mkonji Kinshasa. Voilà. Donc, voilà, l'élan, dans l'objet, tout le balikambo et sorope en tout cas. Donc, dans le cadre de l'éveil patriotique, il y a la congolité. La congolité, par les grands maîtres de Mandassé, mais a déjà parlé de ça. Il a appelé à tous les politiciens si cette situation, Allah ici, que, en tout cas, il y a avant to ko akokenda yango esengeli ba congolais ba kenda solo pena na recensement parce que to ko risquer to kenda ko pona solo pena en tout cas mopaya atambusa biso ba mama tata bande kwa landa Congo to ko risquer to pona mopaya na kombo ya kamera Burundi to ko risquer to pona un mopaya zambien na kombo ya Soriano alias Katumbi Moïse to ko risquer to pona paya bama tata bande kolanda Congo bololo en Uganda lokola batango fort etc bama tata bande kolanda Congo bololo. Le grand maître de Mandassé a parlé de ça, à mettre biso en garde bama tata bande mato imangbungi to yo kakate. Alors donc, vous avez un grand politicien comme ça qui donne de bonnes idées pour la marche du pays. Bolingi koyo kayete, boza koyo kande ba paya, ba prédentaire, oyo ba ye pona kuluka ko détruire mboka. Bino bo basala bino boni, ba mama tata bande walanda Congo bolo. Basala bino boni. Bino yo bobenga mi ba Congolais, basala bino boni. Hein? Yango toko sola awa toko balancer solo pena to gabi do to la na bon toko sa mo commentaire ka sa vando ke na kuna ma tata bande wala na Congo bolo to bo sanateli kama mangbe. Donc ba votour baza déterminé te ba pesa ba to mangbe to mona mona ki moto na kombo ya Tambwe alias Eliezer Tambwe alias Eliezer ta ba negre ngo pe ba yoga solide aza ko mi benga Eliezer na kati ya mboka ya mabele ya bakoko na so habité so gipe aza congolais on sait pas bon aza ko mi benga Eliezer bon ça yebi kaza moto moindo mais parce que moto moindo mon côté a komba Eliezer azali ça ce sont les noms étrangers vraiment tata wande wala nda Congo
kombo ya soni boye vraiment bamama batata bandeko yango banègre bayokaka soni te ya kombe mibengamaka na bapreno ya bapaya. Ah, donc 61 années, il y a indépendance, les gens ne sont pas en mesure de mettre en cause donc les prénoms étrangers. C'est quoi ça? Ces nègres, ils vont comprendre. Quand est-ce qu'ils vont comprendre? C'est quoi ça? Et il est fier. Mais eza lokola mutali boma za motakala mais zo bateka za motakala. Ba tata bande ko landa Congo bolo. Donc na moni azo sala propagande que non, écoutez, nga nazwi vaccin, bino pe sengeli bozwa vaccin, bozwa mangbele porte bo se protéger. Ba tata bande ko landa Congo bolo. Tika no tulu bana likambo etali soro pe na tuka mangbele. Mangbele wana na France, on moni ba manifestation ninga zo sala ba France. Mais baza ko lakisa ba télévision officielle na bango te. Ba boyi likama mangbele ba boyi. Ba boyi likambo etali ba passe passeport sanitaire ba boyi. Ba boyi. Alors sikoyo bino na kati ya Congo nde bozo sa ba député ba soit disant ba député ba déshonorable je vais dire. Ba ko sala propagande ya mangbele. Pour nini parce que bapesi bango mosolo baza na cadre ya riposte bapesi bango mbongo alors moyena mbongo bazo teka bandeko na bango baindo ki a dit na bino mama tata bandeko tika yo bisabino tina mangbele zani mangbele avant ebima et ça la à peu près 10 ans avant ekota na nzoto ya bato mangbele nyoso avant ekota na nzoto ya bato esalaka 10 ans ya essaye. Mais ce que vous mangbele nino ekobimaka na 2020, 2021, 2021, vous connaissez 2021, 2021, mangbele bimi. Mais bozala keba. Ce qu'on a yebisa bino tina mangbele ezali nini? Mangbele wana ezali. Eza mangbele te? Eza lokuta. Hein? Mindele baza rize ba mama tata bandeko balanda Congo bolo. Po bayebi ke bazo kokenda na kokweya. Alors il faut ba ça la tic-tac. Moko boy po ke ba kweya te. Ba kweya se économie na loma de façon que bango pe bato baza na ba réserve nyon se belé. Alors tango économie ya bato musu se kokweya, bango lokola baza na ba réserve alors ba kweya sikoyo ko se relancer ba mama tata bandeko. Botika kaka na kati ya mabenga na bango. Mangbele zani. Mangbele oyo bato baza kokenda kozwa ezali nini? Moyembe na landere moyembe na boso na politique moyembe. Adovana ya kozwa mangbele te, aneza antina moko kozwa mangbele te. Voilà. Un scientifique alobi na ye, abi ya kozwa ngo te. Siko yo député soit disons député entre guillemets tambwe na kombo ya bapaya Soni Eliezer. Yozo kenda kosala publicité pa ya bandeko na biso bakenda kozwa mangbele oyo moyembe azali scientifique aza koboya pe azo kotinda bato te bakenda kozwa ngo. Siko tolobela mangbele. Mangbele ezali produit moko batie na kati. Batie ADN moko na kati. Sikoyo yango eza mosala yango ezali nini? Parce que bato ndenge tozali bato awa tozaka na système immunitaire na biso naturel. Oyo ezali ba soda o bazaka na kati ya nzoto oyo babundaka bitumba ya babokono nyonso to ekuta libande koluka ko se pénétrer na kati ya nzoto. Soki bokono moko songo linge se pénétrer na nzoto alors donc ba soda o bazaka wana na kati na nzoto ba kengelaka nzoto ale ba telemaka bazaka alerté ba telemi pona ko bundisa soro pena tuka ba bokono wana alors moye ko kokota na nzoto ezali te. Alors si comment mangbele bango basala ezali nini? Bozwi mangbele wana yango ekei sikoyo ekoti na nzoto ekei ko vendre ekei ko détruire ba système immunitaire na biso naturel oza na kati ya nzoto et détruire yango yé ko fanda na place wana. Sikoyo yango tango ko vanda na place wana elongoli ba système immunitaire na biso naturel yango vanda na kati ya nzoto. Alors donc yango et se multiplier à un certain moment, à un certain moment na ba mwa muke yango sikoyo ekufi. Po eza na dire molaite.
Alors ce qu'on dit éthiquement sans défense. Et ça le président de la République azana ba garde du corps sous-souté. Alors donc ennemi akoya akozana facilité akokota pona ko détruire. Effectivement le kola nzoto na biso za na bagarde du corps. Bagarde du corps na biso ezali donc système immunitaire na biso ba anticorps. Siko tango yango eza détruit. Bokono nyonso tu ekoya eko détruire eko kota pe eko détruire. Na bamboka na bango mindele ezali propre ba bokono ebele ezali te. Mais ce que je vois dans mboka na biso et pas le système sanitaire mabe. Système sanitaire mabe médiocre. Bato bazo komela mai ou eza na couleur ya bleu. Bato bazo mela mai ya terrasse. Bato bazo mela mai mabulu. Banzele eza salite. Bangunge pai. Ba ebiloko songore pai. Et mboka bosoto. Kolia malamu te. Bama tata bando wala na Congo bolo. Mungo yo système immunitaire na ezali détruit. Oko vivre combien de temps? Parce que bokono nyonso tu wana na lolenge ya environnement oyo toza ko vivre kuna, donc okozala terrasser dans 2 ou 3 jours, dans un mois okufi yango moni bato nyonso tu bazwi mangbele, donc baza ko résister te na ba maladie nyonso tu oyo eza ko talibanda oyo eza ko kotela bango. Voilà, tina bato baza ko kufa ngonga moko yango na mama tata banda walanda ya Congo bolo. Parce que to zuma ngbele wana ozali protégé te. Muyemba lobaki yango oza protégé, ce sont des scientifiques. Oza protégé te? Non, pas du tout ba mama tata banda. Hein? Poko tika ba geste barrière ko silate. Ba masque ko lata ko silate. Bumo siko tina yo ke ko zo yango. O mituna kate. Tana ba déshonorable bazo ko kosa bande ko na biso ba bazo ko se présenter, c'est comme s'ils aiment ce peuple là. Mes chers frères et sœurs, chers compatriotes, ce sont des gens qui ne vous aiment pas. Ce sont des criminels, ils aiment que l'argent. Mbongo. Voilà, bama tata wande ko landa Congo bolo. Bosala keba, bosala keba. Sala keba. Voilà, Tolandana, le grand maître de Mandasemi, sur la congolité. Le grand maître de Mandasemi, c'était un visionnaire. Un grand visionnaire, Bandeko. Un grand visionnaire. Un tout moine Zambé. Oh, le grand maître de Mandasemi. Longia Congo de Makandala. Vous êtes le plus grand. Voilà, le grand maître de Mandasemi. Voilà ce qu'il dit à propos, n'est-ce pas? Yabana somi amboka ya Congo. A kebisi biso. Tolanda na bokebi nyonso. Toya kosala commentaire na suite. Tolanda. Oki kotangela bino batu ebele na mboka oyo bazana bango ba Congolais te. Yango wana nalobi na bino boye. Avant bokende na ba élection, bozo risque botia mupaya mususu na pouvoir. Na lingi ba politicien nyonso mutu na mutu aloba origine na ye. Comme ça ba Congolais ba koyeba e ba koyeba nani to sengeli ko pona. Bozo risque bo pona Burundi moko, bozo risque bo pona Zambie moko, bozo risque bo pona Rwanda moko, bozo risque bo pona mopaya. Yangwana na lobi na lingi avant les élections. Chaque politicien congolais doit se présenter. Peuple congolais ayebaye azalinani. Et lelo ne mwanda nsemi ako se présenter. Donc, à couper cet exemple, tous les autres politiciens, balanda, ba komisana ba journaux, ba lobana ba télévision, peuple congolais ayoka bango avant des élections. Ne mwanda nsemi. Ne mwanda nsemi azalinani. Ne mwanda semi azali mukongo pur sang. Mukongo pur sang. Mama na ye azali mwasi moko ya village tembe dia mbongo. Kiba benzi babanda ko benga zebele. Kombo ya mama ya ne mwanda semi
yaya mpolo ngimbi yango wana mwana nga ya mwasi waza docteur ya médecine mwasi ya docteur lelo kombo na ye mpolo nsemi parce que mama na ngai kombo na ye mpolo ngimbi du village tembe dia mbongo ne mwanda nsemi tata na ye kombo na ye Nsemi Thomas du village, de l'ancien village Kindulu et Koma Kinkanga. Et né Mwanda Nsemi azali neveu du grand guerrier Milandu Miambumba. Bokende na Mongolo wala na Manyanga. Guerrier moko azali kuna kombo na ye Milandu Miambumba du village Tempe dia Mbongo. Azali noko nangai. Ne Mwanda Nsemi azali neveu du grand guerrier Milandu Miambumba. Ce qui veut dire que c'est américain. Bazo benga na Boston Milandu Victor azali neveu ya ne Mwanda Nsemi. Congolais moko ya Brazzaville azwaki nationalité ya américaine comme ne Milandu Victor parce que noko nanga Milandu Miambumba tangu na bota maka tangu bagende ko bomanga na Congo Brazzaville abala ka mwasi moko na Congo Brazzaville noko zaki na basi misatu la troisième femme c'est une femme du Congo Brazzaville ya uta ko bota bana kuna baba nsimba kuna aboti bango banzuzi baboti bango aboti mwana mwasi moko abotaki mwana mobali kombo na ye Milandu Victor azwa nationalité américaine azana Boston c'est mon neveu ntekolo ya ngwanka zinangai Milandu Miambumba. Donc, ne Mwanda Nsemi, maman na ye, ya mpolo ngimbi, du village Tembe dia Mbongo. Tata na ye, Mbuta Nsemi Thomas, du village Kindulu, qui est devenu Kinkanga. Ne Mwanda Nsemi, neveu, ya Mbuta Milandu Miambumba, un grand guerrier de Mongoluwala. Donc, Mbuta Mwanda Nsemi, azali mukongo ya Mongoluwala. Et Mongoluwala ezali secteur ya Manyanga. Et Manyanga Luozi ezali territoire ya district de Cataracte. Et district de Cataracte ezali na province du Congo central. Et Congo central ezali na RDC. Bomoni ke ne Mwanda Nsemi azali pur congolais. Mama na ye ya mpolo ngimbi bakunda mama na ngana nsuku mbemba une plaine à côté de notre village. Mama na ye ya mpolo ngimbi tata na ye Mbuta Nsemi Thomas de Mongoluwala de Luozi ezana Cataracte Cataracte ezana Congo central ezana RDC. Nalingi chaque politicien a se présenter ndenge wana ayebisa biso mama na ye kombo na ye nani, village ya mama na ye kombo yango nini, tata na ye kombo na ye nani, village ya tata na ye kombo yango nini, na quel secteur, na quel territoire, na quelle province. Nalingi tous les politiciens congolais va se présenter ndenge wana avant les élections poto yeba nani azali congolais pe nani azali congolais te. Voilà. Mato Domingue Bama Batata Bande Kwalandi Congo Boloro. Bolandi Sorop en tout cas les détails. Les grands maîtres ne Mwanda Nsemi. Voilà. Parce que ezali très nécessaire Bama Batata Bande Kwalandi Congo Boloro. Pour ba étranger ou bazana kati ya mboka na biso. Baza koluka par tous les moyens kaka bakoma bakonzi na kati ya mboka na biso. Nous avons pris tous ces risques là. Ya komona mopaya moko boye un immigré clandestin, comme dit, de Konabiso Kwebe Kipele,
alongwe na mboka na ye aye kokota na mboka na biso na laps de temps akomi président de la République et il a régné pendant 18 ans et les gens l'appellent président, les gens l'appellent le Mwanaya Laurent Désiré Kabila et jusqu'aujourd'hui continuent à l'appeler Joseph Kabila Mama Tata Bandewalanda Kongobolo. Nous avons pris ces risques-là d'être dirigés par un étranger. Est-ce que nous allons encore prendre le même risque pour être dirigés par un étranger? Mes frères, je sais, chers compatriotes, ouvrez au moins les yeux, nous ne sommes pas des animaux. Nous sommes les êtres humains dotés par la capacité intellectuelle, dotés par la connaissance, l'intelligence du Seigneur à Congo. Nous devons ouvrir les yeux pour protéger notre pays. Alors donc, Motonyon Soto, Oyo Alinga comme président de la République Namboka Nabiso. Et Senghor s'est présenté. Soriano Moïse Katumbi, qui cherche à devenir président de la République Namboka ya Congo. Est-ce qu'il a la qualité à comme président de la République Namboka ya Congo? Non, pas du tout. Parce qu'il n'est pas de père et de mère congolais. Mais comment vous n'êtes pas de père et de mère congolais? Osako se prétendre comme président de la République, même Yomoko Soriano, M. Katumbi. Et qu'on se gêne dans un côté. Hein? Mais moto ba bengi solo pena en tout cas, Tambwe Mwamba, un terroriste oya boma avion civil na batonakati, qui voulait aussi devenir président de la République. Oh, Tambwe Mwamba, c'est un tout Burundais. Monsieur Roubewa, un tout Burundais, un réfugié rwandais, Nakati Yamboka ya Lubumbashi, ou Epa Pazara qui sera pendant en tout cas président yaba étudiant rwandais Nakati na Mboka ya Katanga. Il veut aussi devenir président de la République. Ya Congo. Mais où est Zali Mboka Ndengeni? Moto yoba. Mais écoutez, c'est pas possible. Moto Babengi Kengwa Dondo, qui n'a rien à voir avec le Congo. Lui aussi cherchait à devenir président. À quelque chose la campagne en Équateur. C'est comme si Azamonga. Quelle honte! Vous faites la honte, Banasomi Amboka ya Congo na humanité mobimba. Kengwa Dondo, dont son père est un Polonais et maman naye toute rwandaise. Et il veut devenir président de la République. Namboko ezali a été la République démocratique du Congo. Mais c'est quoi ça finalement? Hein? C'est quoi ça? Kamere, dont son frère est un député Kuna Nakati Yamboka ya Burundi. Et lui aussi veut devenir président de la République. Namboko ezali a été. Et bien, bande kuna biso à Kivu. Donc, parce que soutenir donc Mopaya Akoma, président de la République, Akonza Bangala, Akonza Bakongo, Akonza Baluba, Akonza Bamongo, Akonza Batetela, Akonza Bakatange Bongonabo. Mais c'est quoi ça, Bamawa Tatabando? C'est quoi ça? Finalement, Bozali quasi absent na gestion Yamboka. Non, écoutez. Le Seigneur Motonamonta s'est présenté. Présentez-vous. Et tout cas na yo uta. Maman na yo, tata na yo, et tout cas yo uta. Ba koko na yo. Et Seigneur s'est présenté. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Voilà le grand maître de Mandasem, Longia Congo de Makandala. Lui s'est présenté. Donc, il n'y a aucun doute pour lui. Il est clair là-dessus. Il est clair. Mais bino bapa yo to boy bino te na mboka na biso. To boy bino te. To boy bapa ya te. Biso to zali un pays hospitalier. Mais s'occupez-vous na ba petit domaine. Il y a agriculture, na ba petit domaine. Il y a commerçant, na ba petit domaine. Hein? Ba petit domaine ya kote kaka mai.
ya kosalaka Poutine, donc kosalaka nini nettoyage na ba bureau. S'occupez-vous de ça. Laissez les Congolais pas s'occuper solo pena, en tout cas des Congolais de père et de mère, pas s'occuper na tête ya mboka pe na ba ministère régalien. Bama tata bando. Oyo mopaya koyi ko toucher te. Pamba te na mokanda ya bapaya o bobengi Biblia, mokanda ya bapaya, mokanda ya mundele, pa mokanda ya nzambe, za mokanda ya nzambe te, za mokanda ya mundele, mundele mutakomaki ya. Na Deutéronome 17, verset 15, ilobi ete bino baimboka bopona mopaya te akoka kokamba bino, esengeli kopona kaka moko wa bino ya mokolo mboka akoka kokamba bino. Epekisami. Siko biso toko kosala exception ndenge ni bama batata bande kolanda Congo bololo obuzola nanga na tango to sa réception ndenge to sa exception ndenge kodi dia moyo la loi sacrée de Bena Congo epekisi na esika wana ezali clair. Mopaya koki kosimba mutu na mboka te, akoki kosala politique te. Politique ezali réservé, c'est un domaine réservé aux nationaux na bakolo mboka. Est-ce que tozana mato ya koyoko be tozana mato ya koyoko te? Et puis bapayo baye na mboka na biso. Bazana mato ya koyoko be bazana mato ya koyoko te. Tellement que bazana rusé pona ko dominer biso, pona ko nyata biso. Alors donc baza ko s'entêter ba ma tata bando. Hein? Yemwana bomoni ete bana nyonso tu ya mboka o bazali des peurs de mère congolais ba telemi pona ko loba likambo etali congolité bokomona oyo moto babengi Kalombo oyo bazo ko soupçonner un étranger aye ko étouffer ko telemela meseting pululu aye ko telemela okomona oyo Kamitatu aye ko telemela parce que Kamitatu aza ko rêver toujours que akoma pe président mais yango bino basala bino boni basala bino bololenge kani yango okomona association de métiers bakendaka toujours bakonaka esika moko po akosalaka makopa na bango po bakoma le bakolon ya lobi. C'est quoi ça, Bama? Alors, mes chers frères et sœurs, Congolais de père et de mère, réveillez-vous. Réveillez-vous, il est temps. Donc, pour le moment, la Katia Mboka Nabiso, un leader visionnaire, Oyo, Azoko Laki Sabato Nzela, Songia Nzila, Molaki Sinzela, c'est le grand maître de Mandasimi, Longia Congo de Makandala, Yamukolo Yole Kibango. Alors donc, Simba, Mopanga nayo, Simba, bateau de pèlerin, pona ko lambusa, race bantu, ou ezali ko lala pongi, ou ezali ko teka mboka, mboka ezo kena na bapaya mama tata bande wala ya Congo bololo. Voilà. Bama tata bande ko na mukuse maye oyo na yaki pona toko ka kosola solo bena en tout cas na mokolo mwalelo tosuki nano lelo awa lobi toko ya lisusu. Alors donc que bakuru na biso bakwa ko protéger bino banso ba protéger les grands maîtres mandasim pour ba protéger la République fédérale du Congo mabele ya bana somi ya mboka ya Congo bama tatande wala ya Congo bolo. Abonnez-vous massivement na kati ya Congo bolo. Bo hésitez te ko s'abonner, bo s'abonner, pe bo partager Congo bolo na ba imboka. Car c'est ici qu'il y a le veille patriotique. Bama tata bando walanda Congo bolo. Donc voilà, tout qui bino na lo yembo. Bundu dia Congo va changer vraiment l'axe du monde bama tata bando walanda Congo. Kole kukongo ya mweniko
mane mumbandwe muvuluza kandanya ko muvuluza kandanya Kongo Vita Kongo ya mweni so Kayatela mane mumbandwe Wana vita kukongo Wana vita kukongo Kiaje ya mweni Kayatela mane mumbandwe Konga kandanya Kongo Konga kandanya Kongo Tombe ya mweni Kayatela mane mumbandwe Konga kende kukongo Kumbame kunduja Kumbame kunduja Kumbame kunduja Kumbame kunduja Kongo